mama pe ba ndeko ya mboka Congo na pesi bino mbote pe na yei kosolo la nabino po banda le 23 novembre bokoti na loyenge ya campagne électorale malgré to yebi sibino que campagne oyo ya ba election ba zoko sale la bino ezoko meme bino na liwa me lokola bangombe bondimi bokoti na campagne électorale na zongeli bino comme sentinelle ya mboka pona kobele la bino na yoki bato mingi ba intellectuel congolais ah pona nini bino batu ya résistance batu ya pareko bozo lingata ko supporter Fayulu te bolingi Tshisekedi te bolingi Fayulu te bolingi nini bande konangai tolingi libiki ya mboka Congo un point un trait bande konangai ba congolais soki mbala oyo boye to boyi que toko supporter lisusu atande konabiso candidat mokote lokola to salaki na 2006 pe lokola to salaki na 2011 tina ezali na 2006 bande konangai tango to ndimaki to cede na lobi bientôt cede pour to supporter ndeko nabiso congolais Jean-Pierre Bemba et le koana likama eto zaraki nango ezaraki ya occupation ya mboka na 2011 tango to ndimaki na ebisaki bana bana mboka oyo baze kolanda biso na resistance que to supporter ndeko nabiso tata nabiso yaya nabiso Etienne Tshisekedi eleko wana ezalaki likama ya occupation tolobi tokende ata ti bakozwa bakolonga bakomono ke oyo biso tolobeli bango tozalaki na raison me mbala oyo bandeko na ngai bamama na ngai batata na ngai bana na ngai bandeko na ngai mbala oyo ya 2018 oyo boye babengi bino na loyenge oyo soki na pesi consigne na bana ba patriote résistant nyonso ke mbala oyo toko supporter ata candidat mokote pe toko cede ata mokete na mayematali élection c'est parce que bandeko na ngai mbala oyo bo ezali lisusu combat contre l'occupation te parce que occupation ba rwandais basi balongi bataille ya occupation balongi yango po mboka ezali déjà occupé ezala sur le plan diplomatique. Congo, Congolais, aze isusu na souveraineté te. Sur le plan politique, toze na gouvernement ya ba Congolais te. Sur le plan militaire, tozali isusu na armée ya ba Congolais te. Sur le plan économique et financier, toze isusu ko gérer économie ya mboka na biso te. Nyon se de gérer na Kigali. Donc, ba siri ba longi étape ya occupation. Soki mbala oyo boye totelemeli bandeko na biso nyonso baze komi engagé na élection c'est parce que mbala oyo bandeko na ngai soki ba élection oyo bino boze kosala wana soki esalemi pona ndimite ke ekosalema yango na kosolola pe na bino na vole wana soki miracle esalemi ke ba élection wana esalema ekozala ba élection ya suka les dernières élections ya République démocratique du Congo. Parce que ce qui to tikeli ba Rwandais li susu ba nini mandat mo susu mandat yo ane koza susu ya occupation de po basi ko occupé mboka mandat ane kozala ya kokota pona balkanisation ya mboka donc komi problème ya kobuma ba komi na étape ya suka ezali siko bo que ce qui to fungoleri bango li susu porte ezali la mort c'est une question de vie ou de mort bande konanga ezali problème ya li ce qui te problème de vie ou de mort. To koki lisusu koti ke la bango passage était po ba kota baba joa lisusu manda mosusu po soki ba jui manda wana ezali po na kobuma mboka na biso définitivement. Bandeko na ngai
élection oyo bozo kende ko sala oyo oyo boye bazo lengere bazo luka ba meme bino na yango na kati ya campagne ya loyenge boze nango boye bake ezali pire mabe koleka oyo ya 2006 na oyo ya 2011 ezali mabe koleka pona nini parce que condition ata moko te bande ko na biso oyo bino zolo ba ezala kote ya Fayulu ezala kote ya Tshisekedi. Parce que kotange la ngai kombo ya Kamere te Kamere na ba mosusu wa baze ba paya ngai naze komi adresse na bana mboka bazo sala erreur Kamere ayebi mosalo ya ze ko sala me ngai naze komi adresse na bana mboka ezala Fayulu ezala Félix Tshisekedi bango banso ba yebi ke ba kolonga election wana ata mokete même état bango nyoso bazaki na unité esika ba kei na Genève ba kolonga te bande konangai ba kuki kolonga te tala nazali na batu oyo baze na kati ya système oyo bango kuna na CENI bato nanga baze na kati ya CENI bande kuna biso ya ba kongole o baze na kati kuna ba, ba na lobaka na bino baso bazali ba kolabote ba patriote baze na kati ba ba pesa kingai ba done ona yaki ko pesa bino il y a 4 mois me lelo lelo yo boye makambo oyo ba rapport ba saleri ngai oyo baze ko yebisa ngai ngonga yo bino boze na kati ya loyenge bande konanga boye bake bango ba pesi ba ba expert oyo ya CENI deja mission bango ba bandi ba jui mitindo po ba banda ko kabola deja ba pourcentage ya ba resultat de vote oyo ba ko pesa bino après donc bino okeina na urne te me bango kuna ba jui deja mission ya ko repartir deja ba voix oyo ba ko publier po na bino et le ko yo aussi sa ba mascarade wana yango wana bomoni nanga alobeli bino deja alobi na Noël bokoyeba deja kombo ya président ya sika bandeko nangai ba election kosalema le 23 soki ekosila na une journée ekosila le 23 na butu donc le 24 na mboko ya biso ya la République démocratique du Congo na ba coin nyonso ya République ba ko réunir déjà ba résultat pe ba ko sala dépouillement nyonso ba réunir ba nyonso ya koma na central pe ba joa nini kombo ya moto ya longi élection en 24 heures pour que na Noël boye ba déjà réunir ni kombo ya président mais c'est parce que kombo ya président oya ba ko pesa bino et bango baze ko programmer ango ba yebi ye déjà baze ko programmer nombre ya ba député oyo ba tu ba Rwanda ba ko joa na PPRD ba si ba yebani baze ko sala mosala wana bino bozo ko kende lokwa ba ngombe pona ko sala ni mosala ya ngulu bande ko nanga tolo bela bino na langue nini tolo bandenge nini po boye ba ke eloko bino bozo sala wana ize liwa ya bino moko omoni bangombe tango ba meme ke bangombe na ba mouton pona ko kene na bango na batoir soki meme na mouton na ngombe soki aye bakake e shiko e boye bato meme nga yo weje po ba kene na nga na batoir na kanisi mbele nini agriculteur moko eleveur moko ako maîtriser bangombe wana te bako panzana me bino boze batu boze bangombe te bazo yebisa bino ke nzela oyo bazo meme bino bazo mema bino na liwa bozo zongela biso ah bino bolingi te e boya nanu botika nanu ba meka to meka na bo meki na 2006 bo meki na 2011 yango na yebisa bino oyo ya 2018 e je susu ya komeka te soko bino elo bosali bolandi kaka batu wana ba meme bino bo pesi batu oyo boye nini nzela po basala makambo baze kosala eh bien tozangi mboka soki bo pesi lisusu bango manda eh bien tozangi mboka mes frères congolais mboka ezaka biso soki bino bozela mboka mibale boyebisa ngai me nga nayebi ke nga nazeka na mboka moko République démocratique du Congo bino bozosakana nango boye mpo na nini baleki bandeko na ngai théâtre oyo bino bozomona oyo esalemi na Genève na théâtre oyo bouti komona esalemi na Nairobi bozofungola miso te nyonso ezokotalisa nini
ba paya ba je ko del côté les guider bino théâtre saimina Nairobi ba paya ba je derrière soko o kwani mo moke ba paya ba je derrière na landi exposé oyo boye ndeko na biso mama Eve Bazaiba a sali yango détail na landi nini vidéo ya entretien na ndenga solo na ba journaliste ezali correct exactement ndenge bato oyo pe oyo ba yebisi biso makambo ezalaki na kati mais benda alors leçon bo tire ko ba ba na français tirer les leçons na makambo mama wana yebisi bino tala bino moko na ndenge ya mayele bomona na kati ya maso ele kiwana bokomona nini imbwa ya ba Rwanda ezali na kati moto ya zoko jouer ba role na kati wana eze imbwa ya ba Rwanda o ba tieri bino na kati ya opposition na kokota na ba detail mingi te mais bo mbumi rappeler bo zakape na mémoire bande konanga na 2006 nani oyo boye azalaki architecte ya fraude électorale ya Kanambe ezaki Kamere ye moto azalaki directeur ya campagne ye moto amemaki ye moto azwaki momemi make aye kotalisa bino aye momemi make abundaka te ati ye pembeni ye nde moto asali misala nyonso bobosani ye na 2011 nani oyo ayaki kotorpiller unité ya opposition autour ya papa Etienne Tshisekedi ce n'est pas Kamere. Nani oyo a torpillé unité ya opposition et utaki na Genval na ba négociation na nini na cité ya Oyo. Ce n'est pas Kamere. Et nani bo retrouvé ye na Genève. Ce n'est pas Kamere. Lelo yo boye ba Congolais. Ah non, unité Kamere avec Tshisekedi. Nyonso wana po ba yebi ke bozai ko crédibiliser mascarade oya ba Rwandais. Po bango ba si ba jui resultat e pa ya naanga, ma kambo nyos e sili, ba monte biloko nyos o tout po ba sala, e nini apre, e ko ya simplement ko pe sa nini, ko ya ko kredibilize mbango, po ba kota ba ya ko sale la biso balkanizasyon ya mboka. Ya mwana lo mbala oyo, oyo ya libose zaraki, oyo etali nini okupasyon, me oyo e komi na faze ya balkanizasyon, e komi probleme de vie ou de mort, eh bien, bango, baleka, likolo na mito na biso. Po, nini, ba, simana bango, na ni na organisation na bango, derrière eux. Ezali ba force, ya ba paya. Bino moko bozo mono cinéma, ndenge meme lokola, batu lokwa ba Louis Michel. O mone pa imosusu nini, ba renders, bazali ko sunga bato eboye nanini avec équipe ya nini ya forest bawe bazwaki jekamin bazali ko sunga oya bango équipe na kati ya ba opposition politique omoni bato kwa nani Louis Michel abandi ko yemba nzembo moto ya kwa ajwaki matata yena nani na Kanambe ele ko Kanambe ya botolo ki bango nini jekamin une partie ya mikate apesi na ba chinois maintenant réconciliation et salemi ye wana komi chanteur pe défenseur ya nini ya Kanambe au sein ya Union européenne bolandi binu yo so scandale et salemi ndenge andongbana ki na ndeko na biso congolais na kati ya réunion et salemaki na nini na Union européenne na parlement européen dernièrement nyonso wana eze kotalisa o nga na yebisi naze koyebisa bino ke derrière bango bandeko na ngai tozali na ba opposant politique ete classe politique ezali te parce que bango nyonso bazali na singa na kingo bamindele wana baze kobenda bango mpona baintere na bango biso bakongolais toluka toyeba intere na biso ezali wapi intere na biso ezali mabele ya bakoko na biso to récupéré mabele ya bakoko na biso na moni communiqué ya 5 ans et puis si passe na motema ba évêque na ebisi bino ke bazali les hommes les mieux renseignés de la République démocratique du Congo ba évêque na biso parce que l'Église catholique ezali l'institution la mieux répandue et la mieux représentée
au travers du territoire national et Banda depuis l'époque coloniale. C'est l'héritage de l'époque coloniale. Et Bande Konabiso, basé na Katia Senko, basali analyse moko merveilleuse, oye ba outiko publié. Batali si que, bato e basé na pouvoir, basili ko zala na ba intention, yako luka ko fraude. Bango moko ba pesi ba indication yonso. Ba moni si que batouana bazali honnête te. Ba moni si que batouana ba respecte accord ya Saint Sylvestre te. Ba tali si que batouana bazali ba nini ba tui ba dispositif. Oye ezali déjà kotali sa ke ba lingi ba tire couverture na kote na bango ba fraude ba élection. Et ba tali si que mboka ezali na condition ya insécurité et mboka nyoso ezaka na condition insécurité ba organiza ka ba élection démocratique te bango moko ba lobby menace même ya terrorisme ezeko fungola porte na balkanisation ba sali tableau noir et à la fin conclusion a bokende na élection bopona ba candidat oyo ya malamu obomoni bande konanga oui je cynisme. Et n'y koloba ke, le kwa ndenge bate ya kananda konzambe, voilà le diable, ma pe na ye azalibwe, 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 ye motajo tinda bino na masumu, ma ezala makambo ya kobo, ezala makambo ya koboma, ezala makambo ya moibi, ezala nini we tout cela. Mais, bo kende gotala na ye diable, bon gotala lisumu ye zali mignon, a bo komettre ango mousus boti ou laisser tomber. C'est la même chose. Et c'est le kwa bo tinda ba chrétien, ba kende nanzela ya liwa. Pourquoi qu'on ait mis sa bangote que kuna osali tableau ezé yamabe? Pourquoi qu'on tire conclusion te ba évêque nabiso pour na koloba? Tant que situation wana ezali yamabe bo kota na katite. Pourquoi qu'on tinda peuple a kota na situation oyo bino moko bo décrire yango ke ezali situation yamabe? Pourquoi qu'on tinda peuple a kende ko kota na kati ya situation wana? Lelo oyo boye. Bino moko bo somona depuis le week-end oye outi kolekawa ti lundi engindi complètement na ambassade ya États-Unis. Balobi menace ya terrorisme. Ba soda na bango, ba avion na bango e kiti bipaye na bipaye, ba masuwa na bango e bandi ko bouge balobi, situation e komi mabe. Me bande konanga e nyoso wana ezali biloko oyo ezali préparé et planifié par Kagame na Kanambe. Soki nazolo bela bino mes frères nazolo bayango en connaissance de cause. Tango na loba kanabino ke bitumba yo nazo bunda nango ezai bitumba ya se na mai bato mingi bazaka koseke ba comprendre na kate. Makambo ya terrorisme oboke zonginda lelo yo boye. Ba te bele la bia me onore nganda vo to tomono koyote ozena ba babnini na batuli banda te depuis 2010 bande konanga ngai na sila ki ko sala un rapport oyo na adressa ki yango na ba service nyoso ya occident moto moko azaki au courant te po ezaki rapport secret pe ezali rapport secret rapport oyo na sala ki yango Yango, ya République démocratique du Congo. Comme bastion à terrorisme. T'as la date, Zalouan. 26 juillet 2010. Donc, ça l'imboula mouambe. Oye, na saraki rapport wana, soko tali yango, na adresse yango, loko la, ezali na nini na introduction à l'intention des gouvernements et services des pays concernés et préoccupés par la menace de paix dans le monde que constitue la République démocratique du Congo en tant qu'État voyou au centre de l'Afrique. Document produit par Honoré Nganzambo Kouatumba, président national de l'Apareco. Ce document n'a présenté à mon service, document il y a 18 pages. Document, on en a 4, il a signalé Bango, ba service, nyoso. Implantation, il y a réseau, il y a Al-Qaïda, na Kinshasa, pe na République démocratique du Congo, au travers, il y a Congo futur.
bah service occidentaux bah ça là qui enquête bah peut bah confirmer gars que bah indication yon so pesi heureusement et zali sérieux bah banda qui bah enquête bah kanga qui bah tuna bango peut bah retomber na yango ana loko les yeux ya koko ya mikolo yobo bah tuana bah yeba qui déjà depuis 2005 na ba réseau na bango na kati ya ba service occidentaux que honoré mana mota sala asala ki rapport wana ba tinga na kati ya nini ya cible na bango pona koluka ko frapper ba to bo eleko bino bozo sakana sakana abo pona nini aje ko bimate ajo ya wate pona nini et tout ça boze ko e bati na tengai na koki ko bimana e bisabino te que voilà bo lelo na je bisabino po e bimi libanda il y a un mois et demi na leka ki pona ko e bisabino comment batouana ba komi implanté ya ba terroriste wana bazali implanté na est na beni et pas na biso bato bazo mené nini wana ezali kanambe na kagame ba komi si yango ezali instrument oyo bazo ko sala pona ko faire bouger ba situation au moni que nini ba élection oyo kaba rwandais ba lingi ke esale mate po ba rwandais ba lingi te ke ba élection esale ma mais ba comme ba koki ko paraître devant pression ya ba occidentaux te que bango ba tout bazé ko créer ba situation bazo créer maintenant ba situation de tension ou ekozala dans la région pour que effectivement nini ba prolonger toujours nini glissement na bango et ba réussir balkanisation bande konangai ezala élection ezala kotika bango lokwa bazé wana na ba transition ce n'est pas la solution. La solution, c'est que le peuple doit se mettre ensemble pour bouter ces gens dehors au travers, il y a ce que nous appelons le soulèvement populaire. Parce que solution, Moussou, c'est été bandé Konanga. T'as la bino bozali distrait, congolais. Bino za distrait. Tango bino, et les koi boye, batouana, bazé ko sala, makambona bango bino za distrait. Na ben, c'est beau talana nos deux images. Image et les cas qui derrière Montango Bino bolancé bosali basali kuna na Kinshasa basali lancement ya campagne na bango campagne électorale tala bien dingi bazali ba congolais nyonso balati ba costume et tout cela tala tenu ni kanambe à l'attaque tenue militaire. Est-ce que bakende ko inaugurer campagne électorale na tenue militaire ayebi que batunyonso ba yepo na ko lancer campagne électorale. Tout le monde était en civil, cravate et tout, mais il est en tenue militaire. Ça ne vous dit rien, Congolais. Il faut, Rwandais, bah, j'opé sa vie, nos messages, bah, messages sibilin, pour que vous comprendre, que, bino, bozo sakana, mais bango, bah, sakanate. Il y a une logique militaire. Deuxième image, tala, akende, qui dernièrement, na Kisangani, pour na ko inaugurer, nini formation ya ba bataillon ya ba outu o ya tiba ngona kati ya police nationale chef d'état allié a dit pour saluer bato nanjela atomboli maboko veste na e panzani tala eloko nini je na ceinture na revolver chef d'état revolver tala chemise na ye, soko zeye na miso ya kotala moto ya ye mousala, okomone loko zeye na se na chemise na ye, ajo kwa abandi zemi, ezeye zemi te. Tala ye bien, ezeye nini, ba jile par bar atonde si na kati. Azali na mentalité pe na état de guerre. Mwana ya Rwanda wana mwana ya Adrien Kanambe azali na état de guerre bino ba congolais bozo sakanaka ah tokei na élection ah maintenant alliance telle et telle alliance telle et telle mais yaza kunate bino bogoya ko sutuka kaka tango ye akokoma déjà bokomi par terre alors maintenant na biano et meme yitata boye azubiso bo bandi kolela mais bango basi ba komi mosika. C'est pour ça, ba bande konangai. Mbala oyo tolobi résistance. Toko sa la concession na politicien mokote oyaze ko meme peuple congolais na kati ya boinga. C'est pour ça na lobi na kozongi la bango ba bandi campagne biso pe toko koto ya biso campagne. Ngai na kokanga monokote.
Po bolo bateke a no olo oyeba kipe olobite no nako kanga monokote bande konanga toko kende ti na suka parce que to nini bato mingi na jeko oka na lobi bato biso toko traité na batu ya oyo bakoti na processus électoral te soki bangon ba eleko bako tuta motu na poto bako zonge la biso. Yangwana na je koloba ba yo moto yo yebi kozali résistant. Soki kombo na yo ezali résistant, eh bien de konangai tikala na kati ya résistance biso to koki ko supporter mbala oyo boye que batu oyo boye ba bas ba memi peuple na 2006 na 2011 ba memali susu peuple na biso na deuxième erreur te. Il faut to fungolisa miso ya peuple na biso ba ekai ekwe. Soki ozali olobi olingi okende kosola na osala ba akor na bato baze na pouvoir toze na kati ya demokrasi kenda metike la biso batu ya resistance to continue mosala ya resistance parce que ezali ngai oyo nazolobela bino bandeko baleki na ngai nayebisi bino je ne suis candidat en rien. Bogoli misangai na kitaka na se mingi te, me na kofungola moke na esika wana po e demobilize ba resistante. O kabatonsu mingi, récupération et tout ça. Apareko, en ce qui concerne la résistance, l'apareko ne peut pas faire la récupération. Tozo sur la français. Récupération la français, zingi koloba, yo motu, o bandi li kambona yo, motu mosusu akoti mbangu aeko kwake mapo abotolo yango. Mais partout où il y a le combat de la résistance, na si na pesa consigne na batunanga baba, o balandinga nyoso balek nyoso balandinga, na lobi partout où bandeko nyoso bako tele mapo na résistance, kende ko rejoindre bango. Ho kabatonso ano, biso to dingi te ba récupération politique. Honoré Nguanda n'a pas besoin de récupération parce que motu o ya bendi résistance, moto a bandi résistance de apareko. Donc a bengi bino soki bandeko ba yesima, oyoki oyo kuna bandi résistance toko sungaye. Po aye ko rejoindre masua ya résistance. Soki yo banda ki bongo biso to ye poto récupérer là au bi récupération mais Honoré Nguanda n'a pas besoin d'être connu. Batoming na nini na ba bino ozo saraka ba combat na ba Facebook na ba nini tout ça. Mais dans tous les états majors, Nathalie Sibino, ces documents, je les ai envoyés à tous les services des pays occidentaux. Soko koti ba chef d'état nyonso yo bazé na pays occidentaux. Na ba cabinet na bango bai batu na bango bazé na fiche ya Honoré bino bozé baye binote. Mais ngai baye bingai partout. Ce n'est pas par orgueil toni non à cause de ce que j'ai fait, à cause de ce que j'ai été. Bato nga na tindeli bango nini oboye baye bi quand ba so ba moni moto ya signé document ba bi que ce n'est pas n'importe qui moto na to yebi ye. Tozaraka na ye, tozaraka na ye, po misala onga na sala na bango, bino bo yebi angote. Eze ko releve na secret de tati na okufa na kolobela bino jamais. Donc na ko perdre temps na ngai te, po, oh oui, boningi bo yana, ni so bo yana image na ete, tout ça. Moi, j'ai pas besoin d'être connu na ba image. Je n'ai jamais demandé na bato na ngai, kende na ba image na ngai na manifestation. Bato ba landinga babi, toze na leader, to kende na image, ça c'est leur problème. Mais comme il est là, il y a un peu de temps, mais moi, quand on a l'Élysée, bah yebi qui est Nguanda, quand on a l'Élysée, d'Orsay, bah yebi, quand on a nini na Bruxelles, bah yebi na États-Unis, nani na l'Anglais, partout, bah yebi qui je suis. J'ai pas besoin de faire une campagne, bande konanga. La seule campagne, on a la jusqu'à la Tobi qui sa Congo. N'a informé bino, n'a pe sa bino ba indication, po bo bunde tumba, n'a mga elongo to kende, mais so ki lelo, x, y, ou z a libéré Congo, bisounyo soto zongi. Moi, je ne suis candidat à rien. Je suis candidat à la libération du Congo. To polluer. Combat et à résistance, c'était na ba biloko ya pamba baleki na ngai. Moi, je n'ai pas de concurrent au milieu de vous. J'ai un seul concurrent. Les Rwandais, les Ougandais et tous les étrangers qui veulent prendre mon pays, votre pays. Voilà ba ennemi na ngai. Voilà ba concurrent na ngai. Bino ba musunyo so bana na ngai. Mbogoza ba concurrent na ngai te.
Nazé na ti na te même ba candidat nyo so bazé na na ni nazé ba na concurrente concurrent nanga ze ba ennemi ba zo ya ko occuper mboka ka nani Kabila lobaki cette guerre sera longue et populaire ye moto ya meme la ki biso malédiction ebo alobaki e koza la longue et populaire o e sili nano te me moto ya meme la biso alobela ki bino abi guerre wane koza la longue o kanisha alobaki ango pamba wa ye bi force e o e yakina ye force yango yango na ya tikeli biso e tumbango tozo bundanga ina bino il faut to persévérer baleke nanga a e umeri mingi me il faut e umela po malédiction e yake de ya monene et puis kon kote na biso ba kongole bozo linga kolanda te na 2006 boboyi kolanda 2011 boboyi kolanda 2018 ope bozo boya kolanda lobi boya bobi ezo umela bokanisi libération ko sale mananani libération ko sale manabino peuple libération ko sale manaba étudiant et ko sale manaba travailleur et ko sale manaba mama maraîchère. Mais bango bino anande bajo kamata bino baba homme politique ba juive bino na otage yango nga na zolo ba to bi manakati parce que ba homme politique nyonso bozomo na wana bazali bato il faut bino nde bo libérer bango ba komi ba otage ya ba paya otage ya ba paya ils ne sont pas libres au komono ba longwe ya ba boye ba kei Bruxelles Bruxelles ba longwe ba kei Genève Genève ba kei nini na nani na nani na Pretoria Pretoria ba kei Nairobi ba kosisa Dakar ba kosisa mokili mobimba ezangi ka ba sele bango fusé ba kene na sanza pona kene kose ko se retrouver là-bas. Ce n'est pas là que se trouve la solution se trouve auprès du peuple congolais à l'intérieur de la RDC. Bato bazolo ba me ya zomo na nate na uti ko pesa bino indication moko awa boy yango yobo probleme ya bato wana siko bato wana basi ko luka tete po ba yebi ki so ba kati tete le reste limoy po ngai na yebi sekele na bango bino boyebi yango te bango ba yebi ke bino boyebi yango te ba biso ko to faire terre bouche wana alors to kozwa maintenant le reste va aller comme sur les rails. C'est pour cette raison bande ko ngai cette fois-ci ezali le combat de vie ou de mort. Parce que comme le problème est la balkanisation, il y a beaucoup de cannabis. Seule solution, il y a des gens qui ont été en train de se faire, qui ont eu courage, qui ont été dépendre de Rome, mais qui ont été d'abord congolais avant d'être évêque. Basé na droit ya ko sala politique na mboka na biso moni ba rwandais o basé na pouvoir abi non l'église les évêques doivent se taire non les évêques sont des congolais ils doivent s'intéresser au sort de du pays de leurs ancêtres na nyo yo ba pesa e droit que alo ba pona congo pe congolais musu ba alo ba pona congo te il faut botter les mains bo divorcer une fois pour toutes avec cette classe politique. Bon, divorcer une fois pour toutes avec ce processus électoral. Parce que processus électoral, oyebazo lukaba memabino na yango, ezali uniquement pour que ba kende ko crédibiliser schéma na bango ya élection. Ba crédibiliser pouvoir ya bango ya occupation. Yango na tolobi, mes frères, totalement. Dieu ne fera pas ce que nous sommes capables de faire. Tomitia et Sikamoko. Diaspora, tolongo la ba discours ya diversion. Au moment dit lokola ba Louis Michel, ba komike o, il est venu rencontrer la diaspora. On veut créer une entité diaspora pour étouffer la résistance. Ikele fait. Tokote le ma, pe tokola li sa mongongote. Alors, division et kota na kati ya biso ba résistante. O yo a monike alembi, a komi attiré par ba nini ba. Baba chant de sirène oyeze ko sale ma akenda e ko sale lo côté mais que les résistants s'identifient toza liboke moko to mi opposé na système ya ba élection soki élection on e ko sale ma ya solo to mi opposé to libérer ba homme politique en se désolidarisant na bango
Parce qu'un leader n'est leader que si les gens le suivent. Ce qui bino otiki kolanda bango force na bango isili po baya ko zwa biso to bwaka bango te baya to sangana to sikolamboka pe Dieu nous aidera à libérer la terre de nos ancêtres. Je vous reviendrai, que Dieu vous bénisse. Ingeta. Sous-titrage Société Radio-Canada.